Moi, non, il ne sait agir encore. Na machochiche. Boti kaye na nzambe lo ya mpaka lingomba. Abua bahumbu. Ancêtre. Maman il kamala ils a aimé. Aye bien. Ni kamale messieurs ali boti ka innocent. Ozoko matin les messieurs. Quand innocent za age moko na machochiche. Ah nzambe. Emo mana da ka mo na papa na nyosake. Mana da pesa pe. Mana da pesa pe. Na bibo moi mki. Zero na chavoli me. Boti kai. Oh, afi. Il y a une solution pour. Papa nanyo. Nanga va papa. Il faut changer liboso. Liboso ndé bat ba benga ka wa. Téléphone il glisse maquillage. Ezabwe. Na état de droit. Nkolo Yesu. Kolo Yesu na biboy. Ngana na poso loba te. Na biboy. Moi no innocent a moi mki. Innocent pas zonga ka classe bata école moi ba match. Moi ngana yo kakanda makasi. Mana da sini ba bulletin. Ta santé moi non. Mais innocent pas lingi musique Pas ticket pardon. Ma pied qui est conseil à tika. Et bon côté pas au ça va carrer quelqu'un va faire les années. So moi innocent la qui ça soyo. Afro Congo. Bilo bwana mele lote rumba na bobeta ba kofi kolo chachu. Bwana ni. Bon mon pas dans la qui trop sûrement. Au moins bat ba pese qui trop si. Zela. Bat ba comme ici innocent boye. To se voiler ba fasting. Donc, constatif. Lorsque innocent comme il manqué bino ba respect, bino moko, nandinga mabete. Bon, bimisi banzembwa, nga kuna kenda nga gauche droite, c'était tout droit au beat. Fallait bimisi générique innocent lo baete. Prom ni na mwana bolati be boko mo manqué na kofi respect pour kaka anzimi innocent. Eh, comme Sony, non, sinon, si please, Sony. Te boyo kasoni pardon. Il faut mana da que c'est pas bulletin. Moi on appelle au tika kufa pete, biso pete au tika bongote. Bon ni bon lamba ende bobo be bo lia e. Tele mo no ndengi paza. O tike. Nzambe pe. Pas chocoté. Te yekuta comment benga lobi pa tumboli ngati. Abi première métis na 1950 combien. O asara succès na YouTube nga. Na binosan. Wana zo manquer respect to yo zo loba. Oh, t'es que Mikolo est comme bon biso soto Hollande na page de la maman. Donc on a la première métisse. Yo tende ninga mode ya cerné na bois kama chola. Donc moi on beau plat. Paqueté. Oui, non, tu t'as ça lui. Eh, assez caractère. Eh. Et puis non ça et moi les qui là. Bon ça m'a bien. On a benga moi hein. Nathan normal be abo benga bino ba yaya botiki ba yaya te ba koko wana kuna na liboso mwana. Abwa ki pe ka libu plat. Ah oh RIA qui France. Ah ouais. RIA qui France. Eh moi na pas boya ko vendre chez les bateaux hôtel. Oui, était. Et bon maman ça tala ban tala. Yo nga ezala ki wa bifi azon la kisa mwana basebo. Oh ouais. Bon na yamba ngate. C'est un on a benga mwana parce que c'est trop. Fabrikas maestro je te sali. Mais fi on da matela jibo bien je ba kenda frère d'ici. Fi mo ba matela ka bini la ka kamula. Yeah que l'andesi non. Au jibe. Il manque de ni. Fi on
compte actualité, hein. Oh, Kimi, Qu'est-ce que tu vas rappeler innocent? C'est un garçon qui a bois qui lève. Donc, comment on a dit nani? Garçon, il m'a dit moi anglais, ah, cher. Kita kaka. Entourage ose yo bacho wana yo linga bat baleki yo boite bat ba ongenga pwembe not yo linga ka yo mongenga. Ongenga batali banzi pe ero kongengeli ka tala mwana osesa innocent. Obenda nini? No tela pe innocent va Oh papa. pe makambo. Oh papa. Si ya papa. Papa. Zana tuna no mona makambo pe no tu mona se video mo aboa kitolo. Tala mwana. Abimeli wa bano ba yakaka pe ne innocent. Asi aboa kilanti. Inos. Bien na oto monoka na video obi oto lia blo no biloko ano lie etondi si onde komo bini so bongo. Wana video Ouais. Siko innocent na wata video no awa na ebite no mono ka ba garçon mo kitoko balingi oponi yo entourage no ya kabongo. Banani? Ba garçon mo ba kitoko balingi yo pona nini? Bagaza kitoko balingenga. Balingi yo bazingi yo. Ngala ebilingala nateza makasi boende. C'est trop dur. Ok, ni sema mo Kiswahili jo na shikaka Kiswahili. Nasema hivi innocent. Mimi naona video moja huku Mubulaya. Pale unaenda kupika na Diamond. Unayua tena? Na Bulaya? Kuna tokuta. Non, pale ma danser barivois là bleu na pembe. Uko na Diamond? Mkenya? Non. Wapi? Dar es Salaam pana bango na Tanzania. Bonjour tata. Mais na Tanzania ngo yaki somo nao na batoto bale banatoka. Ba garçon to basi. Non ba garçon, mimi daenda na basi wapi hata wemo. Naona tia. Naona tu machignon, naona tu avant upande mpodium mwanamke moya rikuwa pala na weka tu bassin yake ya pala ayambi yo. Aloba simba ngo na lobiti. Bano simba bassin aloba ikana simba ngo asepela na lobiti. Osale bien de oboya ki innocent. Yo za mwana ko simba ka ba bassin te. Mais yo baby ke na simba yote. Neba baby bongo. Yo kite. Tenga na yo kana koma de akase. Tu se na mesana ngo libazonye yango lisusu. Mais mutu na o manike alobige sengo. Osimba bagande sali ke na fa. Bazongeli lisusu. Basi sango. Balembise mikolo bazongisi bon. Ngapi na sepeli nde bazongisi ko active lisusu. Inosbike na mikolo na ebisi yoko. Model osanga esengo yo oloba te. Omweka ba video no anosa ya mike ya koseka wana obina. Fe na poto bakati bilamba kotomboka koswana makasi YouTube nazo comprendre loko te na bi mwano ya sali nini mwano yo ana pakete ata na liboko kotore te likofi te comment muta mukebo akocha trouble makambo ebimi non po kaka nani oyo poka bayambaki Kofi Olomide abengaki yo soki pe mon fils eboti Kofi Olomide abengaki innocent leader abina ndenga dilelo siko Kofi Olomide abengaki bon plafond innocent la kati on dia ko faire bien koki bisous bye bonne journée non ke côté nega à ce plafond
Ah? Eh non, ça c'est que sur la mire. Pour y aller, pas La Kofi, c'est faute. pour ce qu'on fait innocent, c'est que. Somme, Innocent, bonne journée. Abi Bye. Yazawet, Chacho, Prince Innocent. Innocent, bye, bonne journée. Bonne journée. Ok. Oh, d'ailleurs, Kofi a bien coquille. Ah, la chaîne, les coquilles. Et coquille. Et coquille. Non, le va soutenir. Non, le va soutenir. Non, mon coup n'a pas de innocent. Silika. Innocent, bien aussi. Quand tu es dans ta émission, tu es baron et puis on a capé ça aussi. Quand on a dit, ah! Innocent, au comme il y a mon lit, mon angai. Au tel émission, va finir mon seki, non. Innocent, c'est que yo carré, c'est bon. Au commis. Quand on sort au commis, ça va bon, ouais. So comme na 6 so comme na niveau mo o mo pa ba fin nga ba do ah yo ka to yo ka te ah yo ka e comme mais pour à répondre 6 c'est ça la boy bon on est innocent comme il au sco 6 Et moi je te donne 6 te oh il qui ya yo zo sakana fitiri na innocent na diamond do king yo mo ko sakana na king Innocent abikota komi asi ke sute so atalika. Au revoir, yo ka. Anaïs. Ba. Telesco ye Diamond. Tala Diamond de mo longo ni lamba. Ela. Omoni King mamba pesa kanga attention. Ya teni kuna koto Innocent vandi. Yo zoma mam kamera isala. Oh whisky. Aïe, on va dire qu'elle fait clair. Whisky de akade de bilamba boy. Avec les agabondés qui t'accalent tout le monde en est solo. Mais pas non ba comme musique Innocent comme un mélange moko ba Diamond ba whisky ba zo Renate. zo longola bilamba pas nini en plus na caméra. Et puis bon ba kaka mi Ça qui topo. Ah. Yeah! Dans la bosse ça bino ba Manike, c'est la bataille émission zone ça mo c'est Innocent rapide dans son ata la page Manike. Abi o goûté déjà casé, non on manque un respect de l'ennemi. Oh. Wo Manike, mais toi zoite. Ah oh, Ah comme pas Innocent. Il va proposer $2,000. Manike 2000 c'est trop. Manike, toi zoite oh comme pas Innocent, yo 2000 c'est trop. Manike ça à l'osso c'est. Oh, Manike on a 25 kilos sac à l'osso. Ça à l'osso c'est bon à carton quiche. Allez à Quiste Thompson. Thompson, hein? Thompson, il faut rame. Oui, c'est soit allié à mais la diamba pour ça au sanza. Parce que ta santé ne soit 110 sous. C'est chaud. Manike. Ah. Tozwa. Yondo zabo mikolo to talo makasi Manike. Po okomo sepesa biso, osa esenga mitema biso. Tozwa. Tozwa no kanda beta no pour la Tanzanie. Oh. Ata boloboba mema kiote biso to tuna ta Tanzanie. Oh na Tanzanie ya capable de balukele su kofi oyo to kunda baga. Ako kalika mote a bossa na biso to tinde balukele fali ya bossa ni o kofi kem ta kunda baga. Ah Manike. Biso to commission awa po biso na kofi même moral. Yo so baluki su po ya am ta vertige. Ye Tanzanie te. Maman Sarah la plume d'or, coucou ça va? Manike yo Tanzanie te yo un bon matadi. Au sommet de l'occasion d'Europe, moi, Azaka, una kuya mu libéré. Manike, yoka un bon matadi. Faire moka ya nini, baga ngoni. Ya nini? Faire occasion, radio occasion. Yoka occasion. Tes machines à laver la courant. Et bon niveau pour te caro. Maman. Te kasi fa occasion pour occasion à toi te qui yo te kan comme vous appelez. Selon mon taille Manike obina, achou. Te Hollandi. Encore Hollandi ça danse ça va makolo X. Ce qu'on a senti à Manike, bon Manike. Manike bilamba ngi ekoke. Quand on a compte pe oui, attends on a tindi kokoto Manike il faut ka opo na bilo mo na tombola wana. Il faut ka moi eko mo bouye. Po mikolo. Yo, okomino role mo na ba comme ni nani. Oh comme ni nani. Lianza. Oh sexabison de Lianza sexabiso. O como sexabison de nani vie mode. Manike. Modèle qui est Tende tu como
kota ele. Wani aba. Otiso na katikati ya makolo yoki moto mikolo. Alabi nango. Okomankenga te ndenge nini. Mais wana Nathalie te nzambe ngapena koma 3 passé. Nathalie on te. Akomenga na teke o lobby. Abi carrément conche. Te ayepsa. Te lokolo yepa se fune César mon conche te manike faut ba Karim mokonzi. Abi carrément conche akoto na katikati ya sa makolo yoki moto. Manike. Wana mtu mso yo loba o mokonzi wana ye. Il faut ba Karim mokonzi po ebima ngati. Manike ba se bo ba koso no ba 50 pour ne pas ya yango. Asuka na njela. Afio, maman loba, pas du kiaza, pourquoi pas du kiaza, pas du kiaza. Bola moi de 50 bo. Maka so ba 3e ezate. Na fiza yozo sheka. Eza mbonga bana. Yango ba blokaki. La fiza mwana. Molinga mi malamu shte sali to pia mbote na batu nyonso be moro. Ben nzange. Tout le monde. Tu peux sentir que ma rose à la champagne à la Suisse. Est-ce que tu es sundeni? Est-ce que tu as arrêté? Si on a coché au côté direct, c'est qu'il y a un mon twin. Fibo, il signale un retard. Ngani na mona notification te. Voilà la kawa, nzamilelo samedi. Ok, Owen. Nabi boy. Nga sola na bafana batute na sola tout droit au beat. Bato F kuna bobe na mashoshisha ya a. Batafali. Batafali boti ko fingisa fali ana ba 40 ans fali akine na moi ba 40 ans. Kasi dabi ba pate ba pré. Bongo yo che bongo yaya. Bon OK. 42 ans nga sipe na bon to chetra nevisa penalty. To longole les 4 mois dans nzamba ça être cher. Ata mo suka bongo to mkola ba shidi ba yulu. Me bano bana kanda moko famille ba inoso bango nyonso ba ya Kinshasa nzeba ya na kanda archive kuna paka asimbi ko filmer montage Jizo ya simbi kuna côté sans que y ingénieur de son koto kuna pe presse balu me ende manager so que leke paneto mona innocente oh Seigneur oh Zizi Batika sko Fanny kuna na ba père Fanny il y a moi il y a géré famille bon mo ba esko na terrain il y a ba 10 match ba na terrain héros oh yebisangani kuna pe na famille au channel ba china wana ya télé kité china pas le kama kuna na bolingo comment pour me souper ba que ça peut ba tout soni chance nga kuna ba mokonzi ba longola ba modèle za na biboye na ndenga mabete entre nous ma page la maman meilleure page Karine tika bongo natika inosa kufa tokufa ite ya bato bele na Congo tokufa ite ya ba pululu tokufa ba papa Mundweri tokufa ba papa Wemba tokufa ba papa Lutumba tokufeli ba vie Esther mwana yo ke précoce tokufeli ba tokufeli ba te belen Arafate ponga la 50 Congo 50 Côte d'Ivoire yebi ba sirimo ba kuma yepe na kanda Arafate nga ba lekete yaza jaloux te jalousie po ye on dirait na zone se côté na biso po alira mambonga na rappel ta palpitation irritation ko mata pa tanti nezongi mais nazolinga tokoma wana te botika mwano yo na biboye na ndenga mabete entre nous ma page la maman meilleure page Karine tika bongo natika inosa kufa tokufa ite ya bato ebele na Congo tokufa ite ya ba pululu tokufa ba papa Mundweri tokufa ba papa Wemba tokufa ba papa Lutumba tokufa ba vie Esther mwana yo ke précoce tokufa ba te bele Arafate
Pour moi, 50 Congo, 50 Côte d'Ivoire. Et puis, bah, c'est moi, bah, comme il y a un candidat, faut que tu vas l'équiter. Et il y a jaloux, il y a jalousie. On dirait que la zone c'est côté de biso. Pour aller à Mambo, on a rappelé ta palpitation. Et ta soeur comme mata, pa, tanti ne zongi. Mais la zone lingato comme wana te boti ka mwano yo. Pour na lingate to yo ka o ba simba ki mwana na nzoto. Tango mwana leka kinde ba fani ne nga na yebi ba fani tenga na oyeba ka yo fali to suka api vomba lola. Mwana oboyi na age. Mwana bandi musique so epe na 10 ans so nini. Mwana zo sa 6 Michael Jackson mwana. Zano na chia volume pour Tom Suits. Ndenga. Donde ne ala masa ino saka te no mama sa de. Monso mo sa de mon douana ndeko. Motomo kufa motomo bare jumi na usema Kiswahili pale mtaenda Mtanzania. Hakuna mamba kwa. Surtout Diamond mamba. Boye lamba. Eza kandoki. Afi ermi nzambe biso bata ya régime. Ate no dia nini. Non, dia ti 18 ans. Ya kasi babi 6 ans photo comme wala terre innocent. Ça roboni régime. Ata na okinzala na okanga okabwe na maboko. Nzala zela régime. Adore. Wafana falinga kutata bofinginga. Notika chokote. Notika live te. Na longwa mama YouTube te. Papa fait le bimi kitoko. Mais nga. Oh, yo seki makasi bona lobi ni nyango yo seki boy. Ata papa ba mashoshi. Ni bonte. Mwana pa bwaki ya landika loksa ya ne innocent. Ta innocent. Ila. Ta nzemo. Ta. Mono tala. Mais après c'est pas tout ni ya go ya clip à qualité franchement. Yo mona kamarambo archi balu masala te Mwana. Ah pe ba onyo so ba sili ki bazo ya poto ba bibi tumba en plein Paris. Famille balu. Innocent na kando zo mto bi samani ke viso tige so na ishasa. Kiolo. Monsieur. Kotiki na Quel point batanga ke après c'est pour le pan. Te ebi ke ba occupe na ndenga mabete na nde musique ekendaka. Nga mona so na Innocent. Innocent fazo ya manike visa. Aika déposer na Paris. Pour men go bola ngunda kanen mokonje. Ya bo ngunda balukela na papa macho. Siko na Paris ola na château kitoko. Longwa kuna bobenga ya nani mama nada kuna peksa papa. Ngakuta tabo kyomi. Acha wo hihi bakomentar na mnepesa nga poso sika. Omoni ya bokomentar neti nga so bofinga boy. Bo pianga ndi posta na lobele mabe. Sko mo kuma pianga mawa mwana ngusu kitata ngo. Ajini nyoki. 42 ans. Tata? Tata. Oh. Mtamwa liboso za mkola ya Innocent. Mwani. Oh, mwana liboso mwasi. Amkola Innocent. Innocent ajmona macho. Lena tu ajmona macho sokate. Afi. Oh, yiko tiba bota maize. Kenya wana fere Kenya, mwana Kenya ana so Kenani, so Kenya. Amkola Innocent. Mwana na ya buta dile. Macho nem ta génération mwana Innocent. Ya mutema, ndo waba ndoki Innocent pe juste ka mani kango visa na kanda ka oyo bambi ofuni oyo tike pa mbila. Ola bimala ya ko kote ba mo gendarmerie. On a kosi Kenya za mkola Innocent. Kenya za mkola Innocent. Bon, Erike. Nde na osa direct bebele bokota te bozi anga na kata po bokota. Mais lo ga bota la kaka na robi boy. Na bibu manike. Nga na osengo mikolo fo bakisa ba dédicace. Wana pe Innocent mawe. Wamba sine bengi Innocent. Innocent tu seras avec Karine Mokonzi. Tu seras avec Karine. C'est Mami qui a dit. Pour pas Mami, c'est Mami. Mais c'est Mami qui vient de confirmer. Mami a encore wana ba kateleka côté wana. Pak.
aka vite sa Manike, yo la bana ba se innocent pour faire na quartier mon la Belgique. Côté ni. Eh Manike la Belgique la demi. Yo la tala ekalo ebinga be na koma 3 passer moko. Oh là là, on a raté ko. Abi comment o yo ka gwa carré mon conch. O comment ke oh Manike ayebi ke na kagu. Ah man ke ko sabo était président non yo na ne bati ya ba ka ni ba ya awa ma ki ba o mo vinga ba mo ti ba he ma ni no na wa yo ya bu he il y a un et comme on a là qui n'a pas le musée c'est on dit que voilà qui a posé au vinge c'est ta ninga mabe we bitele le 29 août on va c'est maman quand on yo bon mais tu on est dans le que ça on va c'est là yo ah il y a comme ah on va ni ko du ha il va be ga ga yo na o de ku na la ki o va be ga de va be ga nga yi la ko on mo la pe bazala bonne intention de bazala bon so ka po ye mo ya你妈妈有不够干什么？有做完家了是吧？我来我要回去了，我要回去，干嘛有木有？我就要回去吧，我干嘛？你这玩意哟，七卡贝，你两个帮我那来七卡。都这个都3minutes kuna. Nyokola bango kala yuzu oyebi ke ko na ndenga mabeti bafana fali boki ya fali mawa fali ya mukolo innocent mwa muki bota niveau bokomisi fali ono innocent tanda kombo sa ola silika te obi lekeli nga tele chona no landinga isego obi lo lekeli nga innocent lo boss kana atulinga bila baran balobi na simba mutaka na yo nga vina nga soki ka boye te appelez-moi madame Innocence désormais bobenga ya ba mama chateau bobenga ba mama YouTube ba señorita sikoyo peri que tout ba lo bakate ni Anaïs. Tiens, moi appelez-moi Karine Baloum et Madame Inon. Aïe, monsieur le jour à nan. Azamutu. Fille. Oh, utawa fille. Lola. Les messieurs, Azamutu. Les types. Les types, les types. Y'a pas qu'à. Ah, bah, voilà, bon, ok. Y'a pas qu'à. Non, mais nous tasse. Ouais, on va dire que bah, Wakana Boutou. TTTR. Donc faut te dire. Oh, non, bel estomac pas ma maman. Ça vient ya. Il n'ose pas condition pour lui mettre ça moi na. Na kina litama ngo litama siko. Il n'ose pas monter condition bolingo litama sida. Litama fio no kanango kasi. Nebe ndo fungo na wana te. Le 29 août, na bossa ni tout. Alors on t'a oublié. Non, on t'a oublié, non, le 29 août. Ah, les types. On a les types, on a les messieurs. Et après, on a les types et tous les messieurs. Au moins, côté ma tambusiko et banda. Na sali nini nzambe. Ayo kakate. Wana nani kuna? Yoko. Na sali nini? Moi, joyeux anniversaire papouche. Faut pas foutre nga. Kaboy. Ngande kade ba boaki nga madame. Ako kipe ko kende di. Kenda sila kubaji. Italio il y a un message. Tu as mon YouTube, pose un message. Il y a Nicolas Tanga va comboter. Il y a Nicolas un message. A bête là qui fait comme message mon camarade Nabino wana oyo ya camarade Nabino mususu o soit comme camarade na poto. Na lobby. Et me message unduki. Non content on
camarade na bino wana siko mpona nini azoloba camarade oyo ya camarade na bino mosusu oyo akoma camarade ya camarade oyo azala na poto quelle conclusion wana conclusion boyoka kote likambo ebanda boye mwana oyo naseka mpona yoka likambo yango yo bisi ebanda ya likambo loba likambo yo mwaka le commencement la fin Diamond pasala mabe ye moto abandaki yoki oluki papa apo oyo oluka mwana basala bon te Diamond aza king Diamond ya bayembi na ye pe baking baza tu sais na Congo king aza je veux dire na Congo king aza te tiens bien soki oza king efoza Diamond oyembi kaka na mutu mokimombe kati bilamba gbagbagbagbagba biso nyonso tokomotambwaka ya boye bota nde na bimi na ndako wana peni ata perike te mpe na likambo ya Diamond atako lise mishi lise tena likambo ebanda boye Gaël fille moi aussi je t'aime likambo ebanda boye ya fille likambo ebanda wana innocent biboye yaya po innocent ya okola yebi ke wana yaya te wana papa moza na respect papa wa mashusha ande yaya ya bana banda ya bakita njembo ba grâce est-ce que bon tout ça kasi bon bazanga ekoyeba ebisera na bachoko ebiso nze yaya mpona kotika choko nde ezongisa mwa tingalinga kotika choko te naka yaya nalingaka likambo esango Karine omoni mikolo choko te ata na tie maquillage te ta tampo eza te yaya kaka choko esala biso kaka bayaya basera wana sikoyo ya fioka makambo basera na ye innocent kanise yaya innocent yebisi tenga botala choko bomwe nde ebimisanga yaya non tika te renata bianca kolande tani muta yaya tani yaya te oso innocent za yaya te innocent ndo kanise yaya basera na ye ocha choko nesko innocent kanise yaya innocent yebisi yaya tala nzembo na ma oyo na lingi na bimisa wana eya na audio mpo nayebi ke yo yaya obandi mosala eboso nanga yoka ngo nanu yaya comme ça opianga point de vue non yaya yoka akika motu mo ya baemati kiti no yamba yan mbala pema na kimia nkolo kimia na nkolo esezana yan mbala je te rappelle oyoka nani kombo Yvette ekoti nga bo Yvette Kalombo jamais de chèque jamais de chèque on m'appelle à bon anniversaire on Yvette Kalombo joyeux anniversaire yoka yaya yo loko banda mufalo liboso na nga yaya sanga elo nyozo penser ya est-ce que loko yebi inosaka na nzimbo mo boye inosa banda ekosala na basaisai na baweka banzimbo makelele mbala liboso sikoa bwaka indépendant chacha omoni oyo babina wana chacha yaya lokola ana lito ya miziki ya bichacha oyo chacha nde makanga barépondre ata leki ke te leki ide nange eza boye chacha oyo nasepeli nango tobongisa place boye par exemple yesko ake na mwana ndeni ya betika mwana eloko ona oke oko bien te mais nga mpo na nga continue na bastyle no wana continue na bastyle no wana oyo namoni yango ça va pas tenir leki siko atali nde na ndenge miziki ya comprendre ke oyo likambo yaya obi mwana okomo ya kote na biso po sera na innocent akika kote ya banaïs atali ke mwana yanga kota terrain na biso ani na mwana bongo mwana siko atali ke deya tofuti bastudio deja tozwi na place ya clip deja tobongisi makambo nyonso onatika nzembo mpo le mesi alobi ayebisi yaya ngana alobi te opianga conseil ya kotika tokotika te nga natuni avis na yo okoyebisanga ke non sava yaya ko likambo ya sava wana nde
eloko eboma mboka. C'est que Yaya a repris ma chochiche. Ma chochiche, j'ai dit ça va tenir. Ça va toucher. Ça va toucher. Yaya pété. Yaya alingi kamba pété wana te. Yaya azwi sikoyo. Nzembo a répondu te. Oh, pas comme obenga Yaya. Yaya bloqué Prince. Oh. Bah enregistré de moi Yaya. Na téléphone anani. Il y a Achille. Achille, mon directeur. L'équipe a réalisateur tout n'a qu'il est là. Il y a besoin de mettre au monde dans le banane. Oui, Achille of ça mambo ya yake. Te nandema qui est pas ça besoin d'aide. Tu quand il y a pas l'équipe mais waouh. Il y a que ça me cache là, betachi là na kanda makasi. Bon que ba e Paris tout chez bon kaka elinda. C'est lequel? C'est lequel? Eh, ya va aimer on Nzembo. Famille Balou me basengi c'est lequel en plein Paris. En plein Paname c'est lequel. Tu sais que tu vas vendre, puis surtout tu me sois malunga ah. Karine la qui c'est Ah fille. Je suis là. Karine regarde fille la taille la qui c'est le. Mina kuya me libérer pour voilà que soit ya sanga. Pega fingi ngeboso pega finga eseni. Nechoko esilinga. Oh, pigi wa. Nebita komika Karine pega fingi. Pegi ça. Et chaîne autant. Et chaîne. Et chaîne tinga ba finga nga tous les jours ça change rien. Est-ce que longa ba mine na diamant? Merci mon son. Est-ce que ba finga ba mine diamant longa? Et longa te o c'est que ba fan na fali botiko distraire na bete so ayaya. Oh le bana. Moi, c'est rare à faire botama été à éviter. Biso soza ki biso ba yaya na bete mambo leka. A bloquer sikoyo nani. Wana kutu mambo WhatsApp te wana appel BBM. A BBM. Na denga Blackberry. Il faut ça na Blackberry so ça na mokesko era na de ba inosa za kana ko. Moi mso to ta to yo konkana sa. Yo na solo. Na BBM ko na ko bloquer bana. Ah oh. Bana ba comprendre pe grand frère te. On va dire en français c'est mon grand frère. Excuse. Ça va comprendre grand frère te. Ba sali na ba Nzembo. Nzembo eko bima. On bana ba teti ba bito bimisa Nzembo tina suka. Ba sala na be. Na bana wana. Bon monite. Il fait bien qu'on conseille, il y a les messieurs, il y a les vieux. Il y a les types. Ba boya ko yoke la les types bana. Bazu basali. Nzembo eko bima. Mamile la komo benga kaka yaka Kinshasa na yamba yoko to na papi mboma mutoto accenti sana juu ya delicate koto kuna na chilo kolepe azaka ka wewe unanibwaka miye mishina na mwazi mina beba eremi lo kole juu ya libanga yako libanga kote kuna penyo ela madinga oh kumutoto ye I love na biso makambo ebeba na Nzembo le type atali yaya moi non sais que ennemi à vie na pexa qui a qualité les types comme avant moi cinéma moi ça zombie na moi moi côté ma be yaki et ben na pas tanti na dai moko oh bon vanda na likango babengi likango sonnerie ya moi les types alitala ne mona na kota ngani ana contrainga abi mon il faut activer les ba activer la mwana loko apenza mbala raté ya kaka côté mutakufa ki akatana mutu moko amimaka sango tout dans comme ta memi sango na Diamond auta musique étranger ay mam na biso te me débrouiller zoye c'est la mon yepé bona kanda na Diamond akoti ennemi yeba am te ennemi yo kate kolela Diamond ekomi Diamond toyemba Diamond toyemba kolela Diamond yo Diamond ba bibele fo manager a signé fo bi croté zongizo mais c'est pe Diamond ba bité na ndenga mboka na bango les types yaya à moi parmi les 15 premiers yo be Diamond na ndenga mboka na bango pe et ça le bien cause rappeler ba projet que obeta en Kinshasa mo bo sala ngoka il faut moi bataba Kinshasa encore batono bo banzo yo lela te ya leli liboso to pesa loboko lokwanza matikela biso bolingo tozala na bolingo
Diamond pa Diamond abika ke yena nzembo il faut akata na ka kolongwa ka bila ya bugaza ka mutaka yes ko le type habité ndenge na mboka na nga ba kana ba ma ele te na sa konze na binisa jo oyo na binso nzire danser ngana saka na filmer ozo kalika photo yo ozo kalika ya mabeta baboyo afiyo zaka te makamuza oh Diamond ya binzembo fetal la manzembo Diamond azaka ana yena mugondo baka kalika mukia mugondo bazonga boye mugondo bakende boye bato bakomo bata distraction afi yo mwana ki balon moi qui me pas distraire ibo makanisi on nom des zizi no distraire maintenant donc c'est la suka chichoko clip pe esalemi ye bazana mto budeka bo bina te kambo muke Diamond aka mugondo bana na Diamond mugondo oh mbeni ukazo ko mbisa mo ba mugondo c'est quoi écrivez là-bas R et Bini tout à l'exemple nakoki kamote na timbisi Diamond Diamond mpona mene na Kiswahili Diamond we uko wa kwetu uko wa kwetu Diamond mambo unafanya we unacheza tu vya kucheza kwetu mkongo hivi unacheza hivi yeye anafaa kutokea saa yeye leader we dancer usimwache hivi na idea pimsebongo na kenda na Kiswahili na Diamond usimwache hivi mtoto mwanaume ni mu loge le bini na lingala na lingala na bombe c'est na bina lingala na mza ko kata na YouTube za bazo copier vidéo ezande som ce quand na ya ko zande sombele de émission ko bota analyse la analyse et beba ça va péter c'est ba qui m'a donné bref mina monesha na mimi ko la bref quand ya pas que musika na ko binsa ma mio sauter ça on peut couper le dé jipo vous comprenez merci Diamond kwetu yana fan kukutokesha sawa huku dansi yako leader usimwache hivi juu ni mambo kwetu batakuona saa kijingi hapana okay wewe hauna kijingi wewe Diamond wewe ndio king sasa nataka kubeba king aivwale wa kutokesha wewe kijingi bako mela kuna ngale Biswahili te kana dozolo balini usiacha kutokishe kijingi tutatochachane we umuoneshe wewe ndio king il faut umuregle Diamond mambo ya muziki inapitaka hivi kwetu mkongo Diamond anasema kaka Karini po akamonga bongo era yoki ba veri na kena Diamond na veri Diamond azongisanga kaka mampaka kayo mtu mimi mampaka kuna bimi veri wewe unayua mambo ngana mimi nayua juni kwa kwetu mimi nikalaka kule napitaka vile wewe faut umu régler kama unamu régler kama unaimba na faire rigola ashita mfanya kintu ubebe tu kale katoto kale uko makuna kale balini kale katoto kaloko kale kale katoto njo anamubambaka monshingo samu we so yo kimanga mnarbi afie ngaba mwana ati lobana ale Diamond sikoyo Diamond taluka mwana Diamond akenda musika te atulinga mwana kama nina ngabi nosa Diamond akina Instagram pak inosa tali Diamond akumene inosa bi faux compte Diamond inosa kara biet abeta Diamond kara molondo il leader message mwana abwakela message ka vie atali yango icheble inosa la dodo Diamond obi nzembo ekokisa une semaine ite umutoto eko wapi Karina mina monesha baba mutoto eko hapa manarafata na kufa mimi niko okipe mstudio mambo ya arafata pesa kama na kota nasi de moninga azo okipe arafata otokufa ifu ni muyembe ye ozo yoka ndeli kabezala Diamond anasema okay pumzika wana da inosana ni vi mekara vi
ya kendo benga Diamond ta senga tende ba senga Diamond akomela na Insta inosa beninga bi dada Karina ino nani Diamond anajika mais ni faux compte tuko mikulu nasema inosa faux compte ni je compte bana weka ile kintu ya blé mu compte soki ba chede ya blé wana ya très bien ya reçu faux compte inosa ya bin sera nini ya Diamond faux compte abona ko kan ko mo ibse mwana ils ont un blé où il colo où il a accès au quantité oh il est mon king Diamond donc atina manager te kenda aya ye mon koko avec le manager de innocent il est mon nom dans une vie bonsoir ça qui a un manager de l'autre mais Diamond a dit oh comme il y a Instagram il y a Vibo et comme il y a Peli vidéo pas confirmé nde Diamond ko fina ka likolo na Instagram mo ko to bacha video wana ko tapeli ya ka likolo boyi na droite where is my phone votre téléphone ko na Instagram mo na droite likolo na ba téléphone ba tunyo so ya ka boku na droite so ya yeza à gauche c'est le mambo to lo betal no yuti so ya caméra ya na gauche Instagram kota donc on est pas les types oh ben les types bam ça ben les bon d'abord anniversaire on va la mettre ça d'adju voilà que on a écrit moi est-ce qu'on écrit c'est la reine sans foi ça message on conseille une chose aussi ben t'as vu Diamond pour te mettre vie e bongo nga na pena minani nalinga ko minga na lakiso kaloba bale nini nga singo ndo ko sela mwana voice tena nga pena zaka na penda ka sana hivi sasa mwana na mwana vile mstari ya fi mwana mishitake penda ka hivi puma fils prince mishitake napendaka kuna ali umwinjiki mwana umwinjiki bon bakomaka ndenge nini kuna napendaka sala mwana na ngai nete nalingako mingi mpona mwana ka prince alibokanga foto nde sikoyo afi inonsi yokanga inonsi king Diamond kuita pale video pale banaitaka iloko na bliba chana mpe inosa oui umeleki nombre ba vite il faut ba yango bazosala yango na babone te yango wana mona kinde boye de mona kana et ton pied mon pied tu me enleki babone te tena te oh seigneur pour ça 1 million c'est ce que innocent nde sikoyo mwana na beba na répondre mon appel vidéo moi Diamond mon appel vidéo Diamond na sema Innocent na shutuka Innocent na comme le super Innocent na shutuka anangalia mpel video hivi po Innocent ta shutuka la kisati ka shutuka yeso shutuka mwa chemba ngabo bota le kana bakipa mo so kana mo chuka mo kota la bye na suko ka bye acha bu na chele Diamond mbanga bongo Diamond esika Innocent na shutuka chemba pamoja Diamond alibigwe inoshamina na kuita jumi naona album wako natokesha hapa ya yope hapa mutanzania bantu beko na mtosha manguo bantu beko na lala pachini hapa melanga kuna na Francis hapa mambo isha kwa labika inakuwa njo problem il faut nifanye nao featuring Johnny Dimene kale ezaki bongo Johnny Dimene kale katoto Innocent na monesha katoto kani yana sema les grands yaya les types Innocent na sema non depuis atika choko azala isu yaya ta zongela papa era choko neto ndoka nise azala yaya biso yona yaya likambo Diamond abi non yaya senganga toyemba yaya mtasenga toyembi yaya bina yaya kina mboka lo yaya bio ngana senga ke toyemba yaya bio yene yaya lobi
Pourquoi tu n'as pas un petit moment alors qu'il soit Karine comme c'est un Message. Avec si on peut pas régler qui toko il faut faire yo. Si tu vas studio tu es maka et vous aurez moto. Quand il est comme ça une semaine à mon modèle les autres kende. Tu peux être à Rafata profiter tu quand Rafata paiement. Et bien paiement la série. Tu bandela. Innocent attaque au boudé. Pour rappeler innocent parlementaire et vendre raté. Jizo. Bashi bavandi. Achille Balou m'a vendu Jizo, a vendu Prince, a vendu. Babalou m'a sur ma vendu. Encore on fait des décisions, ma bengi siko. Papa la maman. Naya Fifi, atika kuna na para. Bisa ato okay bitumba na Tanzania juu ya boy ba famille babi swa. Bokende ke bino kuna kaka. Kolonga na kolonga. Wawa. Bino lokwa bano botosi baboti. Bano bayoki bosa musala bozo sunga famille. Wa bino njela be. Lokwa pe nzambe pa kitrata pamela pamela nzela babu. Nde mwana wana kanga bisaka yena prince Tanzania. Koko mabakomi kuna bana babino to somba bilamba kebi nani. Na ki no so bi émission Diamond mon tabi 4 bele. Avec l'émission qu'on a pas chalé. Avec bien nous sommes bilamba ba clip. Tous sommes bilamba clip dans le monde bien. Ah boy pas qui. On a pas taille ni. Ils ne sont pas taille ni. On est à taille S. C'est XS. Non, il y a ça. XS. Ils ne sont pas X. XS. Ils ne sont pas taille ni. Maman quand carte de sali. Pour bilamba. Baman bazo yaka kwa no ba maquilleuse ba nani ba styliste o lingi nini o moka so lingi nini o bout mo zati o lingi nini o allez tournage banda de 6h à 6h 24 sur 24 Popé maté olembi mai Diamond oza mutu nzembe ekobima bombe les types abini ekomeli les types abi ngana kini ngana kosa monge ngamu tunayema ngam na yana ngam na fula siko nimero oyo bakoti singa oyo nzembo eleki bavina oyo biso ya liboso kumedo amoni bamoko bite ba comprendre que kingi Diamond nde makambo c'est que moto asali ba Congolais ba comprendre que Diamond nde makambo za mama innocent allez kokoti face nalié la mona ligne ngalo pe tozala te tout le monde ka yupi bini bat ba combien ote acheta ba pona nini tabalati couronne c'est que oh yaya tababa te karataba angi vie ya les types nyani ko eloko ani zo mata les types yo za la cage wana a bloqué bibi afinga zo mamna retard chano Hollandi te nani ngata ni téléphone kuna ache les types na cage à côté na cage penza sko ayo tali bangumba biboy donc les types tika moi aza donc trouble nous soit les types bon ça pour les types à la cage non il sauter ya c'est maman ko chinga anga dine ya bon monde bongo connexion pesant muta okima kale na ta ba vie Enge. Avec une raison maman retard pourquoi? Ben oui, ça s'est passé comme ça. Ngana mona ka ndeke na cage. Ngana moni bata les types batombo ki o ils a les types ngana bi les types té. Siko ya na ko comprendre ndenge ka ba banda bakanga bango na cage ti lelo yango batini ba silika bakata bilamba. C'est que bazo réclamer nini libération les types. Mais libération en OP. Et on a qui miat. Bon, ils sont autorisés, bino boti kaka mtaya aussi la libération manikikas. Bonjour Karine Moko. Mais Innocent nga kangé. Innocent 6 millions. Eloko, omoni eloko ezobuma nzoto. Kotala âge Innocent na mamba osala siko les types au calculer. Tia comme na âge nanga. Momo. Moi eloko ezobuma. Problème est à boy. Biso. Et bonjour.